Botame bandeko, boni mpe lingomba liloba, toza kaka toujours na bras ya kosalela Yawe. Lelo mokolo na salongo, sixième jour ya liloba oyo Yawe apesaki nde esengi ete tosala salongo. Lelo toye na prison centrale, tozali na prison centrale, tozosala salongo oyo ezali loi oyo Yawe apesi na Israël na nzela molimo ba nettoyer na nzela molimo totombola bendele, bendele ya parti ya liloba kosala malamu nde yango ezo manifeste. Lelo mpe toye na kati ya esika mpo tosoigne, tobongisa mpo bandeko ba garde bazala mpe malamu mpo na matiti, mpo na bangungi bayeba nde kosala mosala na bango mpe na kimia. Or baponami nyonso ya liloba na monde entier partout bazolanda biso, tozali kaka mpo na koreveille bato basalaka salongo parce que ezali mokano oyo sa grandeur ayeli biso. Partout bozali bobundanaka mpo na salongo, partout oza tosalaka salongo, ezali mobeko na Yawe. Libota nyonso bambote ebele.